Naboti Molimo Mosantu e, Boketshu yambo. Naboti Molimo Mosantu e, Boketshu yambo. Papa na ye traiteur ya sida 32 jours. Naboti Molimo Mosantu e, Boketshu yambo. Naboti Molimo Mosantu e, Boketshu yambo. Papa na ye traiteur ya sida 32 jours. Papa na ye traiteur ya sida 32 jours. Oh, omoni mwana si bato bamwimbila ku musambu wetu wacu kumeo si musambu ngimbo we wanye foko mwana muntu na muntu aza na ndenge na ye kosala. Balobaka ndenge nini oyo? Soki mwana azolela mena, soki Molimo Mosantu azolela, yoka, eh? Naboti Molimo Mosantu e, Boketshu yambo. Naboti Molimo Mosantu e, Boketshu yambo. Papa na ye traiteur ya sida 32 jours. Papa na ye traiteur ya sida 32 jours. Eza kaka bongo, makambo eza kaka bongo. Nazoyebisa bino, Boketshu yambo le premier, likolo, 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 likolo. Naza na Est bien, naza na Est, précisément Kamanyola, na mpo nayebikisa bato ya sida. Bantu nyonso balobaka ete azotraiter sida, peut-être akimaki na yawa. Numero na ngai eza kaka wana, +243 81 072 93 23. Molimo Mosantu, mwana na ngai, ngai papa na ye, nazobikisa sida. Boketshu wa yambo, molimo oyo Kimbangu alobi ke Molimo Mosantu akoya wana. Message ya papa Simo Kimbangu, Molimo Mosantu nde Boketshu wa yambo le premier, avenir ya lobi sia.